Papa Mbeza peut-être, oui. Merci papa. Makambo tolandi na maloba papa. Papa pasteur bogozonga na bino. Na maloba papa mfumo longo papa yangenda kontima. Mundele oyo kofanda na centre wana. Ndele wana ndenga monaki misali za kosalema alobi ete tomoni ete tango na biso esili tolandi te na kati na message papa esuka papa mfuma longo aye koloba nini États-Unis na Russie bango basali nini ya ba grande puissance wana kaka na message ya papa ya ngenda fo intervention so totale na mukanda oyo papa atangisi na papa Mizele bango balobi ete nani mutawaya kufansa tata mulimu mosantu Vikambwango elingi koloba spirituellement eke réhabilitation tata Simo Kimbangu donc ba grande puissance faut ya ko témoigner ça boyete mais ce qui totali papa si alobi papa Simo Kimbangu kyangani si aloba ete reine ya Jacob sala nini yango mundele wana alobi na papa d'angenda alobi na papa d'angenda donc pour dire que biso bakimbangiste tozala discrété po makambo ezakaka na se ya makolo lelo na se ya makolo ya nani wana yango papa yangenda alobi na message na eke tozala ba orgueilleux parce que ba orgueilleux donc la kisete zoua il a fallu ngai mais eye pa inaye donc on a orgueilleux ale bazako batu andengo na bazako entraîner batu bazana posa ya kosala na solo yango mukolo na yenga papa alobaki ete mobeko oya boyi ko tosa mobeko asala nini abima donc likambo wana batata pasteur na ebite soki bososoli yango ndenge papa Kabemba papa Elebe oyo papa Mfumalonga alobili ete mundele wana ayebisi ete message ya poki to saliba analyse na maluba papa Simo Kimbangu papa Simo Kimbangu ngangani na mikolo oyo heureusement ye moko papa d'angenda lobaki yango ete tango bokotia maloba na biso bato oyo bazako loba mabe oyo na papa ezalaki boyete bakosetere mpona nini message na biso ezali ndenge papa alobaki na mobulu eza na mboka na biso bango nyonso oyo bazali batambolisi na kati na mboka na biso tosangana tokanga likambo moko papa aza koloba oyo baza koyoka bazali kolanda oyo baza kosala hypocrisie bayoki na bango me basali hypocrisie bazali mais c'est surtout
bisonde na lingomba tata Simon Kimbangu tutalende concerné po toza ko répéter likambo yango ete papa de ngenda ya lobite à partir ya l'an 2000 bokomona turbulence ekokota na mokili tikat na lingomba. Mais na turbulence wana balakisi biso chemin ndenge nini tokotambolela po ete elonga ekoka komonana. Yango papa azo koinsiste ntango nyonso eke na makambo nyonso oyo makasi na mabondeli, donc intervention spirituelle, makasi kaka na mabondeli. Ebite papa elebe papa de Gaulle esika wana papa Liangenda alobili na message ya mondele wana ndenge ni alobaki pa ya papa Liangenda. Et puis pourquoi papa Liangenda aye kolobela makambo intervention wana ya la Russie et les États-Unis na message papa Liangenda. Et soki totali na mukanda oyo papa Mizele auti kotanga. Donc intervention wana esalamaka na mama Kinzembo na papa Kisolokele na ye papa Liangenda kontima. Donc eloko oyo balukaka nzela nyonso baboma mama Kinzembo pona nini ndenge babandaki kokanga milimo oyo bandaki kotekama esclavagisme. Yango tanga zozo mampeve bazomona ete azwi liboma bazo kopese bakisi ya bata maboma nde ya kolembisa ye mama Kinzembo na 1929 wana aye kokufa na le 2 juillet. Mais papa Kisolokele na papa Liangenda bazwaki relève wana ndenge tomonaka na ba date historique et que le 17 janvier wana na 1947 papa Liangenda kontima ake kosala accident na Ndunzi. Pona nini ndenge bakangaki nzela eke milima bato etekama lisusu te, et puis physiquement ndenge baza koteka bato bakangaki nzela wana. Mais lokola ezalaki likambo tata molimo santo ya bonzambe bakokaki te. Et tango baye koboma mama Kinzembo croyant eke nzela wana ekokufa, au contraire babakishilaki mama Kinzembo makasi ya kokanga banzela wana te ndenge papa akolobaka tango nyonso papa Simon Kimbangu Kiangani eke na 1999 wana papa Mfumba Mbanza papa Dalunga na Kiangani alobi na papa Simon Kimbangu Kiangani ete kende kozwa nzoto ya mama Kinzembo na boma ezonga ao na nkamba 70 ans. Eza bongo ya bana Israel makambo nyonso yango papa Mizele auti kotanga ba msusu tango ezoko tanga tozo ko comprendre na biso te tozo ko comprendre na nous sommes en train de critiquer mais nzokande mama na likambo nzokande mama na likambo. Bon papa Kabemba na papa elebe botala na likambo wana ya mondele wana ndenga lobaki papa Mfuma Longo et likambo ya la Russie na ya États-Unis intervention wana. Merci Kolo. Tobani liboso na komo na tata mwana molio monsanto. Tobani liboso na oyo mokanda papa Mizele atangi. E komama pe na kati na Bible ya mwana na sengi na papa Kabemba, pasteur Kabemba tangi na biso. Zacharie chapitre 14 verset 9. Zacharie chapitre 14 verset 9. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Na mokanda oyo epesabeli biso atotanga Zacharie chapitre 14 verset 9 elobi boye. Na ntango wana Yawe akozala mokonzi ya mokili mobimba. Bato nyonso bakozala kokumisa bobele ye. Pe bato nyonso bakoyeba kaka kombo moko ya ye Yawe.
na kombo na tata na mwana pe libo santo. Et comment makala papa yangwana le 29 juillet 1952 tango papa Kimbangu ake na lowa ake komona na baye koline alobi mokile mobimba ekozala kaka lingomba moko e mokile mobimba ekozala kaka mokonzi moko ngai Kimbangu mwana bako dans les kamwana asalaka ngo proclamation le 29 juillet 1952 na ndenge papa Misele atangi ya longa ki na elonga ke kolaksa que mokili mobimba ekozala lingomba se moko mokili mobimba ekozala bokonzi se moko. Prophète Zacharie asi alobaki yango wana peye kokokisama epai na biso po makambo nyonso tu oyo ya papa Kimbangu tata molio mon centre eza na kati ya Bible de confirmation eye komonana epai na biso oyo alobaki. Deuxièmement papa likambo oyo ya mondele c'est vrai tolobaki yango mpe tozongeli yango lisusu. Ambassadeur Israël nde yende moto abengaki papa diangena mon grand frère papa yaza mondele yoza moto mwina benga grand frère ndenge na bio yo bosali likamo ya Jacob na Esau bango nde bazali libota ya Jacob biso te tozali libota ya Esau. Nde ambassadeur wana lobi grand frère oyo ya molimo ezali epai na yo ngai nde nazali kaka na oyo ya nzoto mais yo na ngai yo lokolo ozali ozali na oyo ya molimo tokotoma mokili mwasika ensemble na yo. Donc bango kuna na Israël bango nyonso to bayebi ke likambo ya molimo ezali epai na biso e bayebi effectivement ke tango yango ekoki. Likambo yo ya Gorbachev na ya Russie na États-Unis c'est vrai parce que Gorbachev asi akoma aloba yango déjà aloba yango que vrai christianisme lingomba oyo ya solo ekomema kibia na kati ya mokili mobimba ekouta kuna na Afrique epai na bato mwindo yango nde lingomba ekopesa kimia na kati na mokili mobimba. Gorbachev akoma yango mpe ezali déjà ezali ya koloba te ça ce sont des écrits ye moko alobaka yango. Papa États-Unis pe Amérique tango je crois l'an 2000 si je ne me trompe pas Mama Ramona ayaki na délégation afro-américaine tango bango bakomaki ao bakotaki na Kilongo tango bakoti na Kilongo oyo mondele pardon moto mwindo ayeko bima komone pe papa dialunga na muta changer ki yango aloba idia mundi akies tango ye akoti kuna na Kilongo papa Kimbangu alakisi ye mokongo na ye tango alakisi abi oyo nini abi bafimba pota alobi pasi oyo nga na monaki mpo ete bino bokoka kozala na esengo tikali moke bino nde bokotambolisa Amerike. Tango abimi azalaki kolela makasi penza aye kosimba papa Mfuma Mbanza alobi na papa Mfuma Mbanza tango na utaki na Amerike na yaki na komo ya kuna ya kimoombu mesika boye pesa ngai komo nga na kozonga nango na Amerike yango na papa dialunga na apesaki komo ya diamuda kies ezonga ki effectivement akunda azala na nkamba parce que tango yake kuna ti tango ya kufaki a exigaki na testament na ye ke ba cendre na ye baya kokudangwa na nkamba baya kokudangwa ape na nkamba effectivement diamuda kies. Alors papa tango ye likamwana esalami yangwana na tango pe papa dialunga na lobaki we esalaki na gauche eke na droite we esalaki na droite eke na gauche et mikolo elekaki mingi te yangwana pe tomonaki Obama afro-américain akotaki na Maison Blanche comme 44e président biso tosalaki 4400 ans ya bomo soko longoli ba zéro etikali na 44. Après ça
Gorbatchev alobaki na Bush, président Bush junior, pardon, Sénat, et les qui pe na France 24. Abina alobaki na bino que mayeli biso na Amérique, pardon, na Russie, où sali que biso to Panzani, ex-URSS et Panzani, mon pepe wana ekokome la pe na bino. Nana yebaki que moto mwindo akokipe kotamulisa Amérique, mais ce n'est pas tout. Ce n'est pas tout. Tokena ni bosoka ndenge tozali kokele. Elekaki pe mbala deuxième tour le sous tango mama Ramon aye, tango ye aye, ngai papa olebisanga, je suis témoin, je suis obligé de le dire. Na memaki Gabel, le alaki pe conseiller na Maison Blanche, azako kopesa mate na chapelle ya Maison Blanche. Totambola ki ne jipe moko na zwaki na aéroport ko banakuna ti awa na nkambo. Dr Gabel bayaki Dr Gabel, Dr Young et Dr Lewis tango bango bakomi na nzela. Dr Gabel azoloba nanga, révérend Elebe, tu peux tout oublier dans la vie mais sauf une seule chose. Nin alobi nanga alobi que le maître de l'esclave ne le quitte jamais. Soko zalaki mombo bunda kai tu mama kasi parce que Corona yo à côté kayo kimiate. La liberté est un combat de tous les jours. Ndenge kaka toza koloba depuis 1921 batata na biso ba bunda ki ti biso mpe tokoko lemisa nzoto te futo bunda te kino na suku. Liberté ezalaka combat de tous les jours parce que ya konzaki yo à côté kaka yo tranquille te. Ngana obi yes. To continuer, toujours continuer, toujours continuer. Adjongeli nga lisusu. Alobi, vous savez, révérend, non, je ne sais pas. Alobi que biso en Amérique, toza na likamo moko ya makasi. Bato mosusu baza koloba ndenge ezalaki na ex-URSS, biso mpe ba américain mpe toko subir sort wana. Mais courant mosusu baza koloba biso toko kweyisa mate parce que il y a une puissance spirituelle dans le monde en dehors d'Israël. Yango nde ko soutenir Amérique à la soutenu et Amérique il a dit voilà, il sera soutenu par cette puissance là. J'ai tout de suite compris que bazaki bango misa bayaki banong, il voulait savoir les Camerounais ezali nan kam. Parce qu'en ce moment-là, Obama était encore président. Allez, toye les sous, abaki selinga les sous. Deuxième chose, nanzela tankaka toza koya. Troisième chose, alobi nanga alobi toujours kamwa ndenge nini ba mondele balobi ndenge nini moto mwino wana adui deuxième mandat. Elinge koloba ke tango na biso ba mindele esali nini esi. Ah. Bongo toye tango tokome papa yondo yambaki bango. Qui magis moye papa bomba maka mais na joie grâce wana ya ko participer na ba audience mingo ya yo ya makasi tango ba Gabel ba koti na yoki tango papa za ko solola na bango nazomona Dr Gabel tango chaque fois que avant poser question azo tia na Blackberry d'ailleurs. Alors j'ai compris qu'il était en relais avec situation aux États-Unis. Kuna bazo pesa ba dicter ba question à poser na papa mfumalo ko valiao. Tango a poser yo ba question yo lobi na bango maintenant nazo même bino pas ya grand-père na bilo. Nde akela ko kota na kilongo. Tango koti sie kuna na kilongo papa. Dr Gabel tango ya bimi Azolenga, il était en transe, Azolenga, à lobby en anglais, this is the house of the Holy Spirit. Ici, c'est la demeure du Saint-Esprit. Oh, Yezalinda, ko ya moli momo, mon centre. Et vandeli na moli mon centre. Donc, ma kamonyo surtout ya mokili mobimba na Amérique, banani nyos, et Ezali ao. Ah bon? Alobi yango na yang pa alobi, yes. Alors bien on a Lewis palobi yes nde tango wana bayaki kopima. Donc c'est vrai papa pour na zwa temps mola ite baninga mususu bakoloba
ezala Russie, ezala Amérique, ezala mokili mobimba bayebi que kimia likambo nyonso to ezali awa na nkamba. Sokozolanda tozokolanda na information bato nyonso to babani kosala bato mwino babani kolamuka balobi conférence de Berlin na de 1885 2025 ça fait 140 ans et soko longoli 0 wana etikali 14 pays ya Europe bangonde basala ki makamu ya conférence de Berlin mbula oyo il faut to sala lisusu total nana likabo ya Afrique pona nini to komaki na situation wana ba mingi babani koloba oui toko sala yango toko sala conférence wana pour chiffre 14 140 chiffre 14 et les kamango menge miso na bato na ba recherche na bango makasi bazali kotale lanka nkam au monde bagonyo surtout na mbula oyo bazali kotale lankam. Donc ba événement ndenge zaki na 1959 se précipite bato nyonso to tozo risque tozala submergé na bato nyonso to bakoya kobimela biso nkama ba ko kwelela biso yangwana tokoki lisusu kolalisa misala te to lamuka misala ekenemba mbangu na komoda tata mwana tata Molio Mosantu. Na kombo tata mwana pe tata Molio Mosantu nzambe na ngai papa Simoki Mbankangani nazongisi merci ya solo na ekomi tika awa abengisa makite kasi tangu nalandi masolo yango minene nango na milobi ete ngai pe nako kobomba te mwa ndambo oyo toyokaki tozalaki ba témoin malamu na ye kosakola. Papa na 1992 na mois de janvier oyambaki ngai na centre d'accueil na nzota papa Diengenda nautaki na France na passaki par Luanda puisque pillage ezalaki na Kinshasa bavole eza kokoma te nakomaki na nzela ya pasi mpona koma te na Kinshasa. Papa Diengenda tango amoninga alobi tu m'attends nazelaki ayambi bambuta nyonso bambuta babimi et puis abengisinga na bureau tokoti biso mibale kaka papa wayawa antanda muda kolukanga kotinga ikuna abandi kopesanga masolo mwa mingi lingomba ndenge batelemisaki yango na mokili ya poto na makambo mwa mingi atalisaki ngai na biso bato mwindo pona nini toza na sima atalisinga na mesa pa yavandaki mon fils regarde tout ce qu'il y a ici moi votre papa y compris bilamba na lanti na nzoto loba na ngai eloko nini biso bato mwindo tositi kosala ngabi papa eloko moko te ngabi mama na likambo nde eza wana albi tant que l'homme noir n'aura rien inventé na miso mindele tokomona kaka pamba ya mibale akoloba nanga boye makambo nini eza koleka na mokili na bino kone ya poto na vandi nakanisi likambo ezoyela ngai te akoloba nanga vous n'avez pas vu ce que mon ami Gorbatchev a fait. Mon ami Gorbatchev papa yo moko vandi wana yo moko papa Diengenda olobaki boyu olandi te makambo camarade nanga Gorbatchev asali kona na URSS ngabi oui papa perestroïka et salami kuna Union soviétique s'effondrait et puis a libéralisé mboka mais maman na likambo ezalaki wana papa oyo papa sepelaki nango ndenge papa elebe ote oloba Gorbatchev aksi akomaki mukanda po atalisa ete nzambe o mokili ezali koze koluka ya solo azali kuna na Afrique awa na Congo likambo wana esepelisa papa Diengenda mingi lisusu na 1917 tango kuna na Fatima Vierge Noire abimaki kuna apesaki
3 enfants. Et enceinte, Lucie na marteau. Ba secret à Fatima. Na 1917, qu'on a réussi, ba salaki ou ba bengaki bolchevisme. C'est-à-dire que kombo ya nkolo yisu ekota kunate. Ba pays nyonso communiste bazaki na likamboana. Kombo nkolo yisu ekota kuna na mboko na bangote. Ba boyaki na Biblia. Soki bazuyi na Biblia, il faut batumba yango. Nzoka nde uta 1921 tant papa Simon Kemanga bani musana ye likamboana il fallait elongwa, mais au bout de 70 ans tant que comme en 1991 70 ans et coquille oyo binu banzamina so lobile biso na tina mama kinzembo tant que 70 ans et coquille URSS sali prescription Bible bandi okota babandi ko sakola nkomba nkolo yiso likamboana mi balende sepsa papa diange na lobake boyoki makambo camarade nanga Gorbachev asali papa na yeko sokostola yango ndesima yango wana Russie na moya lelo na États-Unis bango mena bakomi à la pointe ya ko sakola likambo na nzambe bazolukela yango siko nzela akendeki na États-Unis akomaki na New York na sengi bakomisanga na Harlem pona ina Harlem puisque zali cité ya bayindo et pas ba koko na biso bamonaki pasi koleka na États-Unis ba esclave ba tonga cité kuna ya munene banda kunyoso rouge États-Unis balingai ko buka cité wana mba noir ba tomboka ya balubi non o ezapo na histoire na biso ekotika kala bongo na keneki na se rendre compte na yeba ke pasi ngoni ba mwindo bamonaki eza ndenge nini solo papa na kutai kuna koma ikuna na monaki pasi batu mwindo bamona na mboko na États-Unis. Or siko papa Simon Kemanga lobaki kuna pekaka na États-Unis bana ne bakendeki kuna pekaka bango ba yoko telemisa mokonzi na yo papa. Yami bale pona kusukisa likambo oyo elobami awa na tina ba masengi ni amabe. Musala na yo ezala freiner. Tata Molimo Santu. Nkolo Yisu na yo bozalaka tango nyonso sika moko. Na Matthieu 11:12 Nkolo Yisu azali ko yebisa na bayekoli na ye. Depuis Jean-Baptiste jusqu'à ce jour, le royaume des cieux a été forcé. Et ce sont les violents qui s'en emparent. Wuta Jean-Baptiste aya après ça libati ici na Nkolo Yisu ba yauli nyonsa mokili ba monaki ete na moto yo Nkolo Yisu yembraza na mama na likambo malamu to landa ito kota na nko epa yazali papa mokili mobimba ba ebike nguya nyonso na maboko na yo ba yauli nyonso ba kota na kati na lingomba na nko ba yepo ba peso maboko te kasi ba yepo ba bebisa ba tungisa bana na yo ba décourager bango ezali na kati ya Bible. Le royaume des cieux a été forcé et ce sont les violents qui s'en emparent. Ba violents de mutu bazako s'emparer na kati na lingomba oyo. Batu na lukuta, batu na kotonga, batu na koyina, batu na ko masengeni ya mabe. Batondi na kati na lingomba. Ezali kambo sikate ezana kati ya Bible papa. Yo mutu oyebi bango, yo mutu pe oyebi mécanisme ni sengeli po ba bima, batika musa bana batu ba o basana elembo, basala musana bango tranquille. Otinda ki biso na kati na mokilo papa lokola ba acteur. Moi je suis du GTK na bande ko teisa théâtre na kata GTK. Ba ko yebisa biso boye le monde est comme un théâtre. Biso nous zali ka ba acteur. Nzambe apona biso mutu na rôle na ye. Mutu na rôle na ye. To ya ka pamba te. Mais siko biso koma ko sa nini? Rôle a muninga oyo ko jouer te olingo jouer ka place wana. Bitumba ibandi yo longwa o décourager pour musala yo ponaki mwana na yo esalamate musala ekufaka te ekufi papa likambo wana yo kakazana ngoya ko longola ngo na silisi na komba tata mwana tata Molimo Santu amen. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu nga na ekopesa mwa muke ba assurance. Na 1989
tokendeki kotala papa kulutu da Vilvoorde na Bruxelles. Masolo na biso ezalaki milai, kasi moko kaka ona kopesa assurance apesaki biso. Na masolo na biso tozalaki nango, tozalaki 2 personnes na ye. Atunaki ngai alobi papa Nkazi, est-ce que yo zwa nationalité française? Nayebisi ye papa nazwa te. Alobi kozwa te, pamba te mikolo ezali koya nationalité congolaise ekoluka makati na mokili. Batu bakoluka ezala bamindele batu mwindu bakoluka bazwa nationalité oyo. Ba visa ya bato mosusu ebanda kosala 15 ans bazali nanu na liste d'attente po bazwa visa pona koya na Congo. Atuni biso alobi ba ville nini ezali kitoko na monde. Tobandi kotangela ye ba ville ba capitale ya kitoko. Ya yebisi biso alobi tangu Congo ebanda kotongama, capitale moko te na monde ekokokana na Kinshasa oyo lelo tozomona na eta oyo ezali. Bassurance wana tozwaki yango epai ya papa Kulutu. Yango wana biso tozali na assurance ete tata Molimo Mosantu oyo nyonso elakama yozali mokokisi. Okoya kokokisela biso bamakambo nyonso oyo batata bayebisaka biso. Na suki wana na kombo ya tata wana pe tata Molimo Mosantu. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Mosantu. Tolandi na boneni pe na bozindo oyo esili kolobama awa. Na koliki ya biso nyonso tobandi komona ntina nini tata Mokonzabule azali kolobela likambo na mobeko. Na kolika tolandi na bolai na bonene na bozindo to comprendre siko pona nini bazali ko insister que to sala na mobeko makasi. Lantongo ngala kendeki na cour na biso kuna kolona to ekoboko la tata Mfwambanza lukaki awa toyokaki yango ya wata to saila kati apesi biso to zongela yango lisusu na lisanga ya tata Mokonzabule Bokonzali Ngomba. Nazali kotanga la nombre chapitre 20 verset 6 na suki na 13 ndege yeboko apeseli yango. Nombre kotanga chapitre 20 verset 6 à 13 na komba tata bona pele Mosantu. Bongo Mose na Aaron balongwe na kati na bango bakei liboso na monoko na ndako na kokutana mpe bakwei wana bilongi na se. Na mbala moko nkembo ya Yawe eyei komonana na bango. Mpe Yawe alobi na Mose, kamata nzete na yo mpe kende epai na libanga oyo kuna na ndeko na yo Aaron. Bosangisa lisanga mobimba ya Israel. Bongo na miso na bango loba na libanga ebimisa mai. Ya solo okobimisa mai na libanga mpona komelisa ba Israelite na banyama na bango. Bongo Mose akei kokamata nzete na ye na ndako ya bosantu ndenge Yawe atindaki ye. Moïse na Aaron basangisi lisanga mobimba liboso ya libanga
mpe balobi na bango bino batomboki oyo boyoka tokoki kobimisela bino mai na libanga oyo. Moïse atomboli liboko mpe abeti nzete na ye na libanga mbala mibale, bongo mai ebimi mingi mpe baisraelite na banyama na bango bameli. Kasi Yahweh alobi na Moïse na Aaron, namoni ete bondimi ngai penza te, opesaki ngai nzela te mpona monisa na miso na baisraelite bosantu na ngai. Yango wana ezali bino ete bato bakomema baisraelite na mboka oyo napesi bango. Bongo babengaki mai yango mai na Meriba, elakisi mai ya koswana, pamba te baisraelite baswanisaki Yahweh kuna, kasi Yahweh alakisaki bango bosantu na ye. Na kombo na tata na mwana peli mosantu, nalobaki na introduction na ngai ete tozali komona sikoyo ntina nini Nzambe Molimo Santu atelemeli likambo na mobeko. Mokolo mayengeleki tolobelaki ete mobeko ezali fondement ya mutu, ya bomoi ya mutu nyonso na mokili. Tolobaki ete mobeko ezali obligation mpe ezali nécessité. Na kolika tozali komona nécessité ya mobeko. Awa tozali kolobela likambo na Moïse pe biso ndenge tofandi awa. Moïse amitiaki ye moko te, tata Nzambe mutu aponaki ye. Dona linela lobela liboso likambo ya koponama choix. Moïse Nzambe nde mutu aponaki ye. Nkolo Yesu alobi na bayekoli na ye te, ngai nde mutu naponi bino, bino te boponi ngai nde naponi bino, natie bino na esika oyo mpe bobimisa mbuma kitoko. Jean chapitre 15 verset 16. Nkolo nde aponaki bayekoli, tata Nzambe nde aponaki Moïse. Tango aponaki ye, apesaki ye mission, apesaki liboso formation. Moïse asalaki 40 jours 40 nuits na ngomba ya Sinai. Nzambe azali kobongisa ye mpota pesa ye mission oyo ya kosala, a former ye. Lolenge biso na yo lelo tozana na kata formation, tozali depuis 16h ti sikoyo baza ko former biso ndenge Nzambe a formaki Moïse likolo na ngomba, ndenge bazali ko former biso chaque mardi, bazali ko former biso chaque dimanche, bazali ko pesa bi papa za ko pesa biso matei, chaque tongo bazali ko pesa biso matei pe bongo na bongo. Donc tozana na kata formation. Poso ki oponi muto kotike ndeko na te ko pesa formation. Tango wase Moïse asisi formation na ye, ba pesi ye mission. Mission Moïse azalaki nango, abibisa ki bana Israël na kata mokili na Egypto, mpe amema bango na mokili na Elaka na Kanana. Mission Moïse azwaki yango wana. Biso na yo lelo tozana na mission. Mission oyo biso tozana nango na ekeke oyo nkolo salobaki na Matthieu chapitre 28 verset 19 à 20. Bokene mokili mobimba, bobongola bapakano bakwa bandimi, bobatisa bango. Kasi abakisaki ete boyebisa bango maye oyo ngai na lebisaki bino. Donc bapesi ye mission, baforme ye, bapesi ye mission, bapesi ye pe discipline oyo ya kosalela na mission oyo bapesi ye. Biso mpe lelo toza na formation, mission na biso ezali to bongola bapakan mpe to tonga Yerusalem. Mission na biso toza nango nekeke oyo toza nango ya mine. To bongola bapakan bakwa bandimi baye batata Molimo Santu mpe to tonga Yerusalem. Mission na biso ne yango wana. Kasi mission na biso il faut esala na discipline. Soki mutu alobi ke non ndenge nozo ko benda musala ba pesi biso mission ko to Yerusalem, mais yo telemi olobi ne nozo sala musala mbango yo kanisi yo mutu ko sisa musala oyo discipline. Osoki discipline ezali te musala tozali ko sala e ko beba e ko kede malamu te. Tolandi ba témoignage ba pesi biso charge
oyo ezali kozela biso responsabilité eza kozela biso na ntina na mokili yango oyo. Yango wana lokola Moïse apesaki Nzambe lokumu te, akumisaki Nzambe te, abite ye takobimisa mai na libanga oyo mpo bango bamela, abeti yango mbala mibale mai ebimi, malgré Nzambe abatelaki bosantu na ye, mais etumbu epesamaki ete Moïse na Alona bakotaki na mboka elaka te. Wana ezali elakiseli mpo na biso bayete komi na ekeke oyo ya suka. 1 Corinthiens chapitre 10 verset 11. Ete manso oyo masalamaki, manso oyo malobamaki, manso oyo ekomami mpo na biso bato komi lelo tokokozwa mayele, tobunga te, tozala bazoba te. Yango wana mokumba epesebeli biso kososola nanu bonzambe ya papa Siboki Mbango kiangani. Soki tososoli bonzambe wana, tokumisi yango, tolakisi na miso na bato, ntango mokili ezali koningana, bazali koya babi solo libota oyo ezali libota na Nzambe. Tata Molibu Santo na kolika la koteleba wana, na nkombo na tata na mwana pe Limu Santo. Papa Nkazi, Papa Matondo boki kozonga na bino. Papa elebe ozana likambo kobakisa. Yango yo papa limisanga na komba tata mwana molio mosantu. Wana ezalaki na tango alobi likambo ya mibeko. Tata molio mosantu azobeta yango sete etolobi pe likambo ya botos, discipline to botos. Ezalaki bongo na tango na Moïse epe epai na nkolo Yesu. Nkolo Yesu atindamaka na tata. Tala ndenge botoso ezalaki na nkolo Yesu te lewa ya soni ya pasi na ekoluzu. Alobi papa natiki molimo na nga na maboko na yo. Donc atosaki tata na etiki no na suka, aponamaki, atindamaki mpo na mission ndenge papa pasteur auti koloba na biso, mais atosaki mpe baye kolina nkolo Yesu a précisé bango alobi sans moi vous ne pouvez rien. Likambo nyonso to bino bokosala botalela ngai yango. Soki bokotalela ngai te bokolonga na bino te. Et chaque fois que Nzambe apesaka moto mission, discipline il faut ezala. Même na Gédéon, na Juge chapitre 6, Gédéon alobi na bango botalela ngai, bosalela ndenge ngai nazali kosalela. Pour Gédéon atinamaki yango wana nde balongaki bamadiadite. Et puis na tango pe ya tata molio mosantu po atangeli biso likambo oyo ezalaki ya Moïse. Moïse alobi ngai nde nakoki kobimisela bino mai likambo wana elongo banaki esepelisaki Nzambe te emonanaki lokola ye nde moto apesi bango mai, alors que azwaki manso epai na Nzambe esengelaki akumisa oyo apeselaki ye bakoki wana nyonso. Et puis libanga wana na 1 Corinthiens chapitre 10 verset 4 elobami libanga wana ezali nkolo Yesu ye moko. Po Nzambe alobaki na Moïse alobi yokoke na kotala obodi libanga wana alobi na mone ekoke na oloba kaka tango yoko loba parce que nkolo yo azali liloba elataki nzoto. Donc elobami ete libanga wana yango nde ezalaki ko accompagner bana na Israël, yango nde ezalaki nkolo. Yango wana tomonaka chaque matin awa yo rappelaka yango toujours soki batata baganye obe ba maman baganye olobaka toujours tali d'angolo bobetela ngo musique. Yango wana babetela ngo musique pona ko rappeler que nkolo azali libanga na makasi, libanga na bomo. Yende muto azali ko accompagner ba Israël ba ko beta alobaki loba kaka, mais ya sali le contraire. Yango wana peto yoko loba tata ki nkolo Yesu alobi molimo mosantu tango akoya kopesa nga lokumu akomi lobela te lokola ye moko mokonzi po akokamata maso yanga. Epe tata ki mbango asali mosala na ye nyonso to nkolo Yesu atosi eti liwa ya soni ya pasi ya prisonnier 30 ans kuna na Lubumbashi. Mais likambo esalamaki awa na Nkamba ezalaki Jennings ayaki awa na Nkamba. Alobi asepelaki d'abord na mosala ya papa Kimbangu, mais aye ko bakisa lisusu lolendo yango wana nde papa jange na uta koloba likama lolendo yeli alobi soko nga na bani ko komisa papa Kimbangu seke nga na komona na lokola moto pamba alobi atako bongo abakisi phrase atako bongo matoi elekaka mutute musalo nyonso to papa Kimbangu azosala biso nde to
tolakisi yango. Et puis biso pe soko zali na kondima okoki kosala yango lolendo, nzambe alingaka lolendo te. Yango wana balobi na bakamati ye yo moko pona koka moko ya makasi penza a balobi Jennings telebisa koka lokola yonde moto olakisaki ye musala yonde lokolo zali pasteur kuna moto munene telebisa e bon sono Jennings abundi akokite koka anisika mama kolomoke avandi anisika mama kolomoke avandi anisika mama kolomoke avandi. Après abina papa Kembango yo moko sala mosala moyo papa Kembango alobaki boye mpo ete baoyo bazangi kondima bandima ete nga na tindamaki solo telemakena kaka liloba kaka wana simaki pe kutu koka te atelemaki lokola lokola meme moko ba kena akimimbango batu nyonso babeti maboko tout ça esika zuwa ya Jennings yaki makasi ndi akena kofunda papa Kembango bake koyokana na bakatolike etc. Pasi omoni lolendo yangona ezalaka pasi ba papa baye kozwa mosala na tour na bango tango ba papa bazwi mosala tala botosi oyo batata na biso bisatu bazalaki pona papa Kembango batosaki ye tala elongi ya papa Diange na ndenge epanzani na makila tala elongi ya papa Dialonga na epanzani na makila nyonso wana bapasi wana bamonaki pona nini botosi kosala exactement oyo tata azali kotena nzambe votele tere sala kosala gauche droite te sika boye ekomi tour na biso nde tokomi tour oyo topesa bele mosala tata Simon Kembango kiangani tata molio mo centre nde yonde ozali kokonza lingomba nyonso to na kata mokili mobimo tokoki kozala na discipline mosusu te botosi kaka na mokonzi moko parce que il n'y a qu'un seul chef yende moto asimi voile depuis le commencement ezalaka bongo biso nyonso to soko tokotosa yo tokomemia yo tokozala na bonkonde liboso na yo tokokende mbangu bilaka yango oyo ezalaki ya bambula ekokoma ya basanza oyo ya basanza ekokoma ya baposo oyo ezalaki ya baposo ekokoma ya mikolo ekosila nango noki soko biso tokotosa yo papa yangwana likambo oyo etangami na Bible ekomama mpona kopesa biso mayele ezali malamu teke yo soko yo lobi biso toke pembeni tobaloli tobali kosala makambo yango nde etumu eyelaki Moïse yangwana mpe bato basalaka bongo malgré tout ce qu'ils ont fait. Oui, Moïse na molimo akotaki Aaron nzambe akotisaki bango mais na nzoto nzambe alakisaki apesaki bango etumu bakotaki te yangwana ezali kolakisa biso ke esengeli biso totosa yo biso batambwisi papa eza na biso pasi surtout biso batambwisi et surtout biso à tous les niveaux soko lobi likambo mosusu atosi mosusu ake pembeni yango nde biso tokomi mosusu baza koluka nkai baza kokende liboso bamosusu baza koluka nkai baza kozonga na nsima ebwato etelemi wana eza malamu te. Merci papa ndenge opesaki biso chapitre oyo mpo to changer na pokwa ya lelo comportement na biso nyonso tozala botosi mokonzi be tokotosa kaka yo tata molio mo centre wana nde bilaka ekokokisama na kombo na tata mwana molio mo centre mbuta muntu yokombakisa bazala mukose ngonga ezokende. Merci beaucoup papa na kombo tata mwana pi tata molio mo centre papa na yiko zongela mwa muke na ndenge bolobeli esika ya message ya papa Diangenda oyo mundele wana alobaki ete Russie papa Diangenda alobi Russie na États-Unis il faut intervention ya Nzambe. Papa lors ya célébration ya centenaire awa tomonaki ba ambassadeur mibale bayaki ya Union européenne na ya Russie. Tango bakutani na bino bakoti pe papa conseiller direct à charge de l'administration basengaki maloba mais kokokota na bango na temple ambassadeur ya Russie nde alobaki maloba pe apesaki fleur na tata molimo centre pe ayebisaki ye bitumbo tozali nango ezali bitumbo tata Simon Kembango abundaki
pona bato mususu bazala likolo ya baninga te. Ndiye toza komona ba grande puissance baza ko mater ba pays africains pe ko multiplier ba guerre. Pe asenga kete tata Molimo Mosantu asunga biso poto longa yango pe aloba kete ndenge tomoni bato mususu bakimbangi mususu bazali kona tokosunga bango po lingombo ekota kuna. Papa na sewa tango toleki na défense ya soutenance ya thèse ya papa Zako oya lobeli koloiso ya baromain na koloiso ya Nazareth ya moto mwindo président ya Russie Poutine ligambo pape Jean-Paul alobaki après tourner en Afrique Dieu est noir Jésus-Christ est africain il est né au nord de l'Angola oyo barisai ko bete masasi président ya Russie alakisaki ba photo ya koloiso ya moto mwindo. Alors likambo wana nde elamusaki Union Européenne nyonso ba recherche za internet où elamusi Union Européenne nyonso po ba soutenir Ukraine pona kobundisa Russie. Et au même moment président ya Russie pe aboyi makambo yo nzambe oboya katango nyonso ya homosexualité. Mibali na mibali babala, basi na basi babala na bato na banyama pe babalana pe baza kolite pona monde multipolaire ezala te ke ba mususu bazo dominer si ba mususu libanga moko te ikotika la likolo ya libanga mususu te ndenge tata Molimo Mosantu olobelaki yango. Et tango toleki tomoni délégation ya docteur Luhanga oyo yaki na docteur Farzam tango yaki na temple tata Molimo Mosantu alobaki likamo mongo lokola ba journaliste onotaka pe to interview akiye tata Molimo Mosantu ayebaki ete mundele obomoni azali moto munene akotaka na kati ya temple akotaka na barene ya bato minene ndenge aye awa meme président États-Unis azali ndeko na ye me ngai na kosenga na yo maloba papa simoki mokiaka na yebisaki ye kende koyebisa président États-Unis asilisela biso likambo ya etumba oyo ya este soki te tata Nzambe akolakisa nguya na ye ezalaki na kati ya temple etango likambo wana eleki eye komona na ete États-Unis à l'époque ezali ko soutenir Ukraine na Union Européenne contre Poutine. Mais tango président oyo akei président oyo akoti abandi déjà kotinda ba émissaire elongo bayoka na Poutine papa pona guerre oyo esila yango etika tomoni ete papa Molimo Mosantu ndenge oyo yebisaki biso na kati ete mayeba lobaka na kuna na temple ezate mayeba yebisaka ngawa na kati bamindele nyonso bazoya bazolo banzambe azali awa na nkamba. Est-ce que nabino ba jeune boyebi sa ba jeune est-ce que bazoni mete tata Simoki Mbango yende nzambe ye mutu akopesa solution akopesa kimia. Alors papa nde sika tolobete likambo ngo ezokende bobongizaka na bonzambe na bino ndenge babandi koyoka na pour que ya solo basakula kaka mbala moko de tata Simoki Mbango kyangani yonde Molimo Mosantu pour que opesa kimia oyo mokili tozali kozela. Et pona kosilisa nde olobelaki na temple olobi boza ko déranger mingi tango olobaki mi papa oye kutele molobi surtout likambo ya mbongo bato baza ko regretter mbongo ezokende kaka nkamba mbongo pezo ya bato bazolia mbongo misale ezosalema te mena likambo wana tata Nzambe akolandela bango na kutokolandela bango na suka lobi papa na prière na yo ya clôture ya lokutakano olobete passe eza na mokili ba enlèvement liwa empoisonnement pe bitumba na mokanda ya Nzambe lobete bato ya mabe bakolimwa po bana Nzambe basepela na lingi likambo wana esalema bato ya mabe balimwa papa voilà likambo toye ko bakisa pona kolobete ya solo papa limwisa bato ya mabe basa kolota tata Molimo Mosantu nde pa mizela alobi yo tata Simoki Mbango kyanga ni Nzambe Molimo Mosantu omona na opesa biso kimia na komba tata mwana pe Molimo Mosantu. Merci papa. Bogi kozonga na bino kasi. Kaka tozana maloba ya papa mfumu wadongo papa diangenda kontima. Mukanda oyo papa Mizele atangi en 1982 tango papa bango ni somisato.
bakendaka na bafleuve boma bisika nyonso ndenge bakendaka na grand marabout na ndenge mpe bazwaka babubu wana na 1982 kasi yambo babubu wana ezwama banzembo ebele ebimaka na boma na ntina ya bilamba wana le papa Mfumolongo aki kokebisa alobi ete tosala très attention na likambo oyo etali ya tata Molimo Santo sala oyo bango batindi yo kasi ozala bisalela te ke osali likambo na yo ndenge oza kodirige mouvement oza kodirige groupe olingi kotosa te maloba nyonso oza kotambusa na groupe to na mouvement euta epai ya papa esiko ezosalama mingi are na papa Simokimba Onkiangani nde aki koloba ete likambo ya tata Molimo Santo ya nkolo Yesu ya tata Nzambe ezali très compliqué kosala bisalela te sans que otuna avis ya mokonzi très compliqué toka message moko papa daira ninga lobelaki yango to bana ko yoko ba papa ta onso baza koloba ke tata alobi boye nakoki kosala likambo te soki tata apesinga nzela te toyoka message okumbi tata mwana pe Molimo Santo ba mama pe tata ndenge toloba na kilobi ete solo lobi na saraki na tangu te oyo tokukujwa mwa epe sabisu nzila to solo la malgré pelelo tangu ezali mukuse pamba te zana musala mingi kasi ndenge na bandela kilobi zono bya tele muno kenen tangu yi mumboka nako kazi tufoti sasa fintangu fefioti konso mailenda ya Luana guitariste somos Si te lo voy a botar, eso está en la
tolanda nzembo wana malamu tulande nkunga wona mboto mbote Joshua Mayele tango yutuluenga batata ezalika kanzembo toka ki papa représentant tangwa teibisu alobi na bisu de kamumoko banzembo na bisu tokosalaka nde to composé te kansi banzembo na bisu ekulungwaka ndenge na inspiration ya Nzambe epesamani biso balubi na biso nde kala tozalaka na biso bato te kasi tozalaki banani kana wakeke wa pekelo katika zone njia ya rua useno kanda 260 uta kasibeno kimbani usolwa kinganga kakitimu kanda ya dalolo basta mungu tanzani mpasi watedikisa lusomo walena waludokila mukatuka kutome yekuiza tukia kwani kwa ngitukulu mkunga Davidi kama 18 Luselon kanda 606 tuenda kuna mzima ya makumole wao kumwenu amfumu bantu banungu banayokota tolanda kaka tuelelanga munakunga Davidi wa 10
wafuvi kyokyo kaka nkunga imiyevwa muna nzila ya makuma tatu yasolele nzila kedika yasolele nzila kedika yamenikula nsiku myako watarisi ami amen bamama mpe batata ngai mutu nakomi yango te ya liboso tozalaka na biso bato te kasi tozalaki banani twakala mpe banuniko nga tunde bibulu konso tubokololanga vo makaka makaka yenge yimuntu makaka wateka yilama nzambi wavanga bina bya gonso no muna wisa kya yani kibeini muna mpova nzambe biloko nyonso yo tokomonaka esalamaka liboso na yo ozali makaku te ozali lion te ou bien éléphant ou bien tigre yo ozali ndeke te bele muntu apesaka bango nkumu wana mutu mosusu te Adam et Eve bango banani kona na mokanda ete liboso tozalaka na biso bato te kasi tozalaki banani betokatukade bampuku betokatukade bambizi ubiengatu mbizi za maza kansi tu banani twakala bamama batata pwana mabunga na bisu tomonane lokola biloko izali na tina te lelo ndenge na kulobaka yango totundi na basafa kasi basafa na biso bakubongisaka eloko te na ntina nini tokulukaka yango te ezali mawa toluka nano mpona nini basafa na biso batundi batu na mayele ndenge na ndenge tokosalaka eloko te na mukana na tata nzambo ya kotangisa ya suka elobi mikambama mibeko yango toza komona papa Simoki Mbaongiangani aza koinsiste sur mibeko papa alobi yango na kanda te na mokolo na yenga alobaki ete surtout na kati na Yerusalem oyo aboyi kotosa mibeko asala nini abima donc elakisi ete malamu soko oboyi kotambola na mibeko yoka toli ndenge baza kopesa biso toli esoki oyoki te kobima dango biso bato na sécurité ezala bapied gauche bascout biso nyonso tobengami ke bato na sécurité na biso bapaster surtout na bakamp na baquartier tosala keba omoni mutu aza koyoka te kobomba ye te soki obombi ye ntango mabe ekomonana na yo moko oza kobomba ekosala nini obimi kaka c'est vrai mingi tozoya tikendakende kofanda na nkamba po ete nakoka kobongwana esoki obongoli te ok yango tolimbisa biso o nzembo papa ayembisi ya suka mutu azwaka yango azali awa papa ndombe atako koyemba yango mokolo mosusu kasi bamona yo quand même suka aza wapi to nzembo wana ye moko akoloba soki azwaka yango ntango nini etango nini eyembamaka ntango
bapapa bakende koza babubu wana 1982 zaka mukuse ozulaki yango wapi endenge nini ozulaki nzembo yango bamakamu mosusu wana tokoloba ngo nsima. Merci papa. Na miso ya nzambe molimo santo na nzambe mwana nzembo yango nazwaki yango na boma. Bon, toyemba ngo lelo to puisque temps ekomi mokuse. Avant nazwa nzembo wana balinga mokolo yango nalalaki te na ndako ya nzambe na ngai papa Mbenza. Tangu wana kenaki kotanga kuna na boma. Tangu tanga na boma. Papa Simoki mbangu kyanga mtaka kutikanga kuna. Mokolo yango nalalaki te na ndako na yo na bai te papa lelo nakolala na ndako na ngai. Sokotanaki kolala na ndako na ngai na butu wana nazomona papa Mbenza aye akoti na ndako na ngai. Ayebisika ke naye kobongisa yo pesa matoi nasali boye afulika pesa sukoto afulika pe nasali nga jeli tana lamuki ndoto siko na tongo wana na kepa na ye yabise papa ta ndoto na zuya bien lobi nazozonga na ngai na elusele bi po mission na ngai na ye na boma esidi kapi do yango ya ofula nga na matoi po bona comprendre te kapi bon siko komi mawa parce que papa zoke na ye tango ya kei na sima bongo na komi kozwa banzembo ebele à part on alobaki 9 fois na zwaki na ndako na ye au titre ngo lulu buke donc tango to bete na boma ba papa bazui yango allez ba même na chassa juge ki kin ba ko beta ngo donc lelo to yemba ngo te parce que temps esili donc na zwaki yango tango papa ko fula na matoi donc ça qui gêne à moko donc ange te vous appelle ça qui mais vous appelle ça qui nzembo wana na comprendre ngo après. Merci. Makamususu etikali koloba mande sima po ndenge papa Mizele atangili mikanda nyonso wana kokende nanga na boma ezalaki la bolingo na ngai te bango moko ba papa bango misato te ndenge tofandaki kuna na ndenge tokendaka na prison balobi nanga likamba bubu tango na yo koyebisa ngo papa mfuma longo na Kinshasa abisinga iza ndengwana kutu tozobongama po tokende ko récupérer bilamba wana makambo mibale papa mfuma longo papa dengenda kunti masusulu saki ngai tango tolongwe na prison tomoniete tokende ko talape Mwanda tokendaka na Mwanda na 1981 wana tokomi kuna papa Mpanzu mpaka aza kolandanga aza wana ayebisinga ke eza na esika nazobongisa na ebite soki eza ndengwana soki ndengwana te esika papa Mfuma Longo papa Dangenda asalaka accident nga rubibo problème ezate tokendaka toketi na ndunzi tokendaka na mutuka na yemoko alaki na volant camion ya munene Toyota toketi kuna toke kotala tango totali tango na zongi na Kinshasa na wipsa papa Mfuma Longo papa Dangenda nazalaki na Mwanda papa bakendaki kolakisanga esika pino bosalelake accident papa Mfuma Longo papa Dangenda lobi oui aza na raison po atonga esika wana po eza esika ya bilembo nde abandi ko expliquer ngai ndenge nini nakendaki kosalela accident toujours pona kowelela loposo mwindo ndenge trafic ya bato mwindo bandeki kosalema bazwi bango balokoti ya bango na mayombe mobimba bayena bango na boma so bakomi na boma bamisusu ale bazomema bango na Pointe Noire me na nzela wana
ya Kabinda. Alors esika wana babana babenga ko kino sikoyo kunga bananga. Donc esika babanda ko nyokola moto mwendo na komemisa bango biloko ya kilo bamisusu bakangi ba chaîne na biloko no ya kilo fo oleka. Donc prochainement papa Mpanzo akoyebisa biso ndenge nini papa Diangenda yebisa kinga ndenge nini babana ko maltraité batu mwindu. Nde esika papa Diangenda akanga ki jeune garçon na kati ya bateau nde akitisaka ye na 1947 wana papa Mpanzo na 47 nde papa Diangenda explique nga makambo nyonso wana donc na ndenge papa Mizele atangi na mukanda wana tango n'explique ye papa Mfumalongo papa Mfumana yebisi ye a expliqué nga nyonso a expliqué mon fils que tu veux m'apprendre. C'est moi qui ai vécu l'histoire, je vous l'aurai raconté. A yebisi ngai nyonso. Et puis na yebisi ngai ke yebisa papa Sylvain wana atonga abongsa place wana kitoko. Nde papa Mpanzo na ndenge asalaki esika wana ya ndundi. Tobenga kango ndundi me montagne kunga bananga. Donc tozomona ngo tango papa Mizele papa asengi ye atanga makambo nyonso wana mingi tozomona kaka ite on dirait légende moko eza kosala bamzoka nde likambo ngo ya solo. Soka nde likambo ngo ya solo. Yango papa nakoloba mingi te donc nasali kaka commentaire na ye moko papa Diangenda ndenga lobelaki makambo oyo mukanda papa Mizele atiko tangila biso nyonso toyoki na matoi na biso maloba papa Diangenda nga na sukisi nanga wana komba tata mwana pe tata molimo sana. Merci papa Mbenza. Na biso nyonso tozali tolandi makambo maloba ya